Nyonso ya ngai oza kopimela nga feso kevine makambo bolingo ya balabala nalingaka lisusu te kotisa nga na pale bebe napema bongo pesanga kiti navandela mpo naloba malamu soki navandi malamu te nakoloba malamu te me tokosha sanga mbiti navandela olelisinga mingi na butu diesole olelisinga mingi na plere apetisa balofe na ngai yaka mingimingi na butu mati fungola na ta obomelinga nini bebe fungola na mondo obatelinga nini adam fungola na tala obomelinga nini na rosi nabwaki mai na bilanga ekomi na ntango kobuka ekomeli junior kosabama na problème ekomeli jeni kosabama na problème fungola na tala obomelinga nini bebe fungola na mona obomeli nga nini todi fungola na tala obomeli dalia nini zoyelanga nazoyeba te michuro kotanda nga na pavillon nini yango imaole imayole yoka bolingo nezoseka nga nalelaka ei ya kofi banyoka eswaka te elelisaka kaka pasi na motema na moto oyo olingaka Serge Bula olingi oloba na nga no Fabrice Boluka natuni question ya boyo répondre soki oboyi na nzoto na nga bakolokotanga na lopitalo Docteur Kongolo bakolokotanga na lopitalo balobi Ouais, dimanche live nde nayebisaka bino kaka eza dimanche live mwa tour kaka na bawileri ba 24 naye kokuta bandeko na ngai bamista na ngai bachanteur ya Jésus de Nuance. Nakuti ba Haris, nakuti ya baJenny, nakuti animatrice na biso oyo azobinisa mikolo, nakuti le grand bassiste misa na ngai Kalambai. Donc en tout cas, rien à dire, parcours na parcours, mais nayebi te quoi tokobanda nini. Aris, boni? Ça va bien, Matika Songo, elongi ya babebe, parce que moninga ntango namonaka nasepelaka déjà, nayebaka après yo mambo abengaka. Donc ya kati quoi, donc rien à dire. Bana Poto, bana Panama, bana tu ya Londres, Italie, Suisse, bela, donc mise na bino yoyo. Mesi depuis 2014 esili tomonani te, tomonani kaka na 2015. Si si. Boulot nanga boye po ani mpoka era Ramses akenda tika nga na Le tigre de Falta. Non non, era c'est un frère abi ke yo oza plus ke ye na niveau ya Kindo. Ye aza na Poto, so tokemba, tosouffrir, donc tozoluka elongo. Donc rien à dire, yo ndeko ya nakokima te mosala yo bika fai tovoyage, pesa mwa contre temps moko na minute na bobe torépondre baactivité normal. Donc talaka tokutani susu. Ok, talaka tokutani. Bili Mbenga, misa na nga l'homme, yo oyebi place tobandanga na yo. Toza na Jenny. Jenny, boni? Bien, elonga babebe, yo oyebi yo erataka te. Ti baomona monde entier boye, namoni bamo ve Wilema de la Genève, cheval blanc, namoni mbala moko Juliana Umbala Belisima, namoni mbala Yolande Malula, namoni mbala Olga Nzanza. Tozalaka système ya dérangement, eh? Bolingo ya balabala tolingaka lisusu te. Fo kotisa momi na palin, opesi ye kiti afanda mpo aloba malamu, mpo so afandi malamu te, mo aloba malamu ezala te. Bolingo ya dérangement toujours tozoboya, mais topusa nano boye mwa eloko moko boye, mwa eloko moko boye esepelisaka nano bato basentir ke Aris aza génial. Toa biso moko te, toza équipe. Ebele, équipe eza ebele. Bayako bandeko ba et puis moto abetaka base azoboya obeta guitare po ani? Ndoki, azoboya bacharge na ye, ozoboya obeta po ani? Te, oyebi kaka ya mpe agrataka ne eza nango courtoisie. Voilà, nabika Géri Mokuba ero de London na otala yo ndenge nini, santé? Ouais, santé pepele wana, vie na nga Géri Mokuba 25 étoiles, Nadine Mokuba. Donc santé eza pepele kaka nde omoni ti nayebi te na yo mpe santé. Santé pepele. Nayebi ke dérangement eza sur le marché, évolution nango eza ndeni? Évolution nango eza kafu ya kosakana te. Nayebi te nde toteyemi boyoka musique moko ebeta na mosika. Partout ezalaka ya biso, donc Kini mobimba, Kongo mobimba, nika boroni na moto ya yambo. Donc biso moto okanga talaka baangelu. Donc normal quoi. Nabika bandeko baotala sikoyo monde entier, opesi numéro ya téléphone na quelque mbote parce que ozolomoka shosho, mais tokovanda, tokoplanifie loo moko bien biso mibale na ndenge sumalobe. Mais Mati, mama, numéro ya telefone ekómaka rando, eh. Te, rando so na nani? Ye na bato mosusu basepelaka na yo, mosusu akotisa mpe ekotama baplan. Sikoyo akoka kozwa yo te, ok? Pa Jeni bo Jeni oyo aka numéro no te, pa arisaka numéro no te, yo oyebi. Mais na soki na opesa numéro, na opesa yango mingi mpo na yo na maître Kosha na Gidi ya bavolant d'or. Donc numéro na ngai eza 00243 81 612 99 97. Mabuma base kilo ya nzoko, mutu oyo atambusaka babassiste na kati ya Congo, yeyo style napesi bino na kati ya bord na biso dérangement. Donc eza na expliquer yango mwa moke. Faye guitare ezala, mais zwa ngo kaka théorie. Donc eza bambuma mbuma na bingunza binkania. Oh, bambuma mbuma na bingunza bikaya enge elakisa nini? Kongo tona nanga bambuma mbuma na bangunza mimbali. Soki binkaya, soki nini, eza nini? Te, nga na mosaka ta, mais na préféré ntango tozala mpena farafara, nga na yo, na kozala na guitare, baya baprofite kaka, bazwaka talaka nga maître na bango, nga na piaka bango nzela moko te na kati ya Kongo, ngai kaka oyo. Ntango ozoloba moko te, na toyebi bamiche basi babima, bato babima bima ebele ebele, basunda base banini. Le temps passé oh. Mame Nadine, interprète ayaki, aye boya kointerprete makambo. Pardon, interprète yaka na makambo ebebi awa, babebisa, balobi le temps passé ne revient plus. Ezonga te, le temps passé ezonga tutu te. Ezonga te po Yo oyeba yango te, makambo ya kala ezonga tu nsima te, oyeba te. Ya beta ya sika base, bato ya kala babeta base te, ya beta. Kasi maye moto alobi yango, bo ngambo nalobi yango. Yo ya interprète. Te, ngai nalobi oyo yo alobi, makambo ya tika ezonga, ya kala ezonga te. Tozala na makambo ya tika, yo obeta bati. Merci kende la boy ailokwa, merci à toi. Matina oprofite kaka napesa mbote na Magi Dembo, mwasi ya miliki na kati ya Lwanda. Bananga mpe namoni Viki Deno. Soki nga mpe natali su bien, namoni na oyo mo matika songo. Merci. Soki natimbeli su bien, Aziza Mokuse na kati ya Allemagne, Chimene Bwilu, président na ngai lisusu, Nika Boronina moko te, ve jaloux mpe napesi ye mbote. Ye kutu akataka mbote te, chaque fois tozalaka ata una chambre mobimba ezali. Napesi su mbote petit na nga Gidi ya bavolant d'or, maître Okosha encore. Natali mama Wivine Moleka, ve na ngai Guy Vito l'international. Merci. Merci à Nzoko et puis merci na Los, merci na Dams. Nazwa na mama mwasi. Banzele boni. Bien, à l'aise, tondezi na ndenge moko to. Bika yo nga logisa oyiba cri na nga. Nayiba cri na yo? Ozwa cri na nga mo boye na nda olave jo yo oleka na nsima lupango na biso, ozwi cri na nga. Te, eh. O mbete ekwei, mbete ekwei, shete azobeta kaka. Te, wana ezalaka nga te, wana yaka Kunzardo, wana yaka Kunzardo nyama etumba. Donc Kunzardo, bon, Kunzardo ya maladi, soki azongi na ye aoya na ye okese aza na. Aris nayebi te okobeta kana okoka te, ça va, toyoka kaka kasi. Te, mikolo nayebisa bango kaka nyama ekila ye yo. Donc moto atie mpe na makambo animation mpona omona babwaka te, bazongeli kaka bateste, bateste nde ezongi, babongisi bongisi kaka mwa ndambo, création eza te. Et puis mikolo na osambela mpona baanimateur oyo tu bacréaka te. Neti banani? Signoria watu comme si tous pe tous pe ton meri. Esa non a pri omeni mina ople ople ya ya nikinze borenze mariki ya dumi dire mina surata mustani surata na dini atana na mutalai ausibila mina shetani ah shimewa shimewa matadie pesa moninga mbote oyaya engratitude na mokili eza nde mabe, engratitude na mokili eza nde mabe. Ozoboya yekola, yolingi yo ndima nani? Ozoboya dadi mafungu mpo yo ndima nani? Ozoboya Simon Mbidi mpo yo ndima nani? Saki ya tika te, kupe ya tika te, bakangi ye na bikoro, arrête vieux jaloux, bakangi ye na bikoro, arrête vieux jaloux. Bolole nakoma kobanga. Witi atika te, akene atika te. Ozoboya shetani mpo yo ndima nani? Ozoboya Rite Nzele mpo yo ndima nani? Soni oyoka te, buzoba otika te. Towola bango ayoleli. Bolole. Nayebi ke bandeko, nayebi ke partout babini ba Eric Mavungu, ba Pito Mavungu babini, mais ba Mavungu wana otangi nde nayebaka bango te. Dadi Mavungu vungu le moto alesa ba prisonnier, donc bilia ba prisonnier eza pa Dadi Mavungu prêtre. Soko boye ba opérer 7 esika moko. Tokanga depuis na banda na ba opérer nga te mpo na bengana ye na bureau. Ah te, Dadi Mavungu asolaka bien, asolaka bien wana ve na nga, asolaka bien Dadi Mavungu. Voilà, Jenny, tobeta sikoyo nakokende nanu te, yo ozala wana, yo okende to il faut boire nanu, obwaki mabanga mpe obwaki si tobini ya suka toka. Masolo oyo, masolo oyo nga kolobaka te ke nga bakri, nga bayibaka bakri na nga mpo nga Riti Nzele nasalaka, nga na créaka, nga na créaka na nga nde mikolo nayebisa bango mema boyaki na ye janvier, février, mars, avril alingaki me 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 vraiment si vous êtes les mêmes, même si vous êtes les oiseaux de même plumage, vous êtes les mêmes. Honorable Papi Diamwana na bela. Mais on va battre. Nga na nga na bakisaka Yolande Malula. Yolande Malula. Moi c'est Amiliki ya Sukali. Mais na bakisa su pardon, Mati pardon. Mati soko boyi ba futela nga sunda route. Freddy Ndongala irlandais. Patron cash cash. Donc so lobby ka temps. Voilà, nayoka siko na kana bino mbale. Na kana bino mbale et puis tozoleka siko po tosisa parce que nazwi bino show. Ouais, nazwi bino show, boroko akokota nazwi bino mwa show, mais tobeta mwa eloko moko nano nayoka nano. Riseker kaka osco dérangement nzemba pandi likolo. Na bolingo na napesi motema susa santima ezipanga kuyena batendresse bakares kaletanga na monyama bapikira pe seline epesanga liboma e ochanga menata bolingo kaka nazobouge te. Ouais. Yannick Kayenga bébé automatique la Suisse. Napeso nyonso ya ngai oza kopemela nga Ferson Tshula na Wumba. Napeso nyonso ya ngai oza kopemela nga Ferson Kevin Makambo. Bolingo ya balabala nalingaka lisusu te. Kotisanga na palais bebe napema bongo pesanga kiti na bandela mpo naloba malamu. Soki navandi malamu te nakoloba malamu te me tokosha sanga mbiti na vandela esanga kiti na vandela mpo naloba malamu. Soki navandi malamu te putain merde chérie pesanga kiti na vandela mpo naloba malamu. Soki navandi malamu te putain merde chou pesanga kiti na vandela. Merci. Merci, on va finir avec toi. Yep Salita, comme tout le monde. Nga babenga mikolo monsieur Fungola Natala. Molingo na ngai olelisinga mingi na butu. Désolé, olelisinga mingi na plaire. Apetsa balofe na ngai yaka mingi mingi na butu. Mati Fungola Natala. Obomelinga nini bébé Fungola na monde. Obatelinga nini Adam Fungola Natala. Obomelinga nini na rosi. Na bwaki mai na bilanga ekomi na ntango kobuka ekomeli junior kosabama na problème. Ekomeli Jenny kosabama na problème. Fungola Natala. Obomelinga nini bébé Fungola na mona. Obomelinga nini Dodi Fungola Natala. Obomeli dalia nini Dodi Fungola na mona. Obomelinga nini bebalela bebalela kalibele bebalela Ramsese erananga. Fungola Natala. Obomelinga nini Adam Fungola na mona. Biloko papa lelo ekomi ya Barabas. Moto makolo milai. Papa liaka mere komi opesa na mbanda moi ntango ebimaka ture ekoma ya barabas na moi ye asepela na butu nga nalela sapatu nalata ya 43 lelo ekomi ya 45 moto ya makolo milai alekaki awa e ah, Alain Kembela. Merci, merci. On arrive à la fin, mais avant aussi, c'est bandeko. Tous moko moko que que dédicace mon téléphone. Nayebi ka turubeta ba émission ya play ya play o nazu bango à pied levé. Bino boyebi ka dimanche na koma otambusa caméra na ba ville partout partout na kanga kanga ba noko ndenge ezalaka kaka. Ya ya bandeko ba otalo siko monde entier. Olobi maman gentil, moi dédicace na moi numéro de téléphone. Bato bayebi déjà Rise ya Gola. Plus que yaka to baluka na mabele lelo toza moto ya makolo milai. Bana poto monde entier vocal eza na actualité yango wana napesi bino bozwa yango boyoka. Merci susu na ba fanatique na biso bazo profiter, bazo consommer toujours single na bango dérangement et puis naza na biloko ya danger nazo bongisa bango na album ya Rosa. Butwa lelo na loti ndoto babwaki nga na mai na dindi chubu kakebeti na motema nzoka likambo ezoyelanga nazoyeba te michuro kotandanga na pavillon nini yango imaole imayole yoka bolingo nezosekanga nalelaka ei ya kofi banyoka eswaka te elelisaka kaka pasi na motema na moto oyo olingaka Serge Bula olingi oloba na ngano Fabrice Boluka natuni question ya boyo répondre soki oboyi na nzoto na nga bakolokotanga na lopitalo Docteur Kongolo bakolokotanga na lopitalo balobi maître gauche en direct de Panama. Voilà, numéro de téléphone vite fait. Ouais, numéro de téléphone nga ya Willy Musheni 089 16 98 847. Ya Willy Musheni 089 98 846 847. Vraiment bato tout balingaka ngai bobenga ngai numéro yango wana vraiment 089 16 98 847. Ok. Merci. Ouais. Merci na yo petit-fils ya Ferregola ye bazo benge gola mikolo boki mwa voix na ye c'est bon Jenny. Bato baotalo siko oloba nini na bato wana nyonso? Balobi Jenny répondait bino mo boyebi rata jamais, toujours expérience, toujours mélodie, toujours innovation. Babi rata jamais boyoka ba vote singa Jessica Chilanda oh, kolela na ngai kolela Jenny kolela na ngai kolela na ngai kolela na ngai boulot ezali bozela ba musicien na bino toujours innovation ekoya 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 mais na koprofite napesa mbote na nga mpa maître Kosha yo yebi ba masolo Arnold yo yebi Poli Gucci nabosani te bana tu ya Bela ve na ngai Guillaume Evangi Roger Maliba Wille Madela Geneva Cheval Blanc masolo ka nde tosololaki petit no yeyo Yolande Malula Olga Nzanza nayebi ka G G de Olga Nzanza napesi mpe mbote place ozali numéro ya téléphone vite fait. Ouais, 81 00243 ya Willy Musheni 81 33 57 833 81 33 57 833. Ok, merci à toi Johnny, merci comme ça à Mary Mbaté, Mary Mbaté venangai, venanga Gianni Sita Chungu, hein, Putu motema Nita Sita, napesi yo mbote place ozali, bino nyonso bolinga Matika Songo partout quoi. Les autres émission na bimi na 18 Smith. Ira Ramsès yebisa Paulin Bwanga gaz na gaz. Gaz na gaz. Motema mama Mireille Ira Ramsès papa. Papa. Nayebi ke tokobeta eloko moko boye ndenge tosalaka. Si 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 si. Mais oyo eza kaka ndenge mpe tolekeli. Voilà, bandeko bazotala sikoyo. Vraiment Mathieu yebi ba oyo yo bazalaka ba oyo nga Junior Kosa na mosika nayebi te Mathieu. Junior Kosa ye moko ayebi kutu de London. Junior Mathieu alobi ke non ndenge nini nga nakolata ba Android. Ozotaleka Mikolo biloko mpe ya tobebana 2015 na ye. na obetaka nga moko. Era alobai na ngai fo nabebana na ye na de London. Azoyoka o Mathieu. Junior Kosa tobebani. Nalobi yango parce que Nayebi omonaka ezalaka nga te ye wana Junior Kosa Tobebani. sala makambo na ba Android eza makambo ya sika eza bachache donc Mathieu alobi asepela 2015 yo ezongisa bato nsima te tozala toujours en avance donc Junior Kosa motema na ngai mongo masa na ngai motema Jenny mama na JDA donc nabosani te problème bonga gaz na gaz Era Ramsès mon pote Patrick Molondo Adams yanga ndeko donc nabosani te Nathalie Baya ngai ndeko vie na nga Bivens Vangasele na kati ya Panama. Dazo Flex. Ah, okay. Lui le. De yesu mona tie boye. Ah, nayebi te. Nayebi te. Nayebi kaka confrère na donc. Nayebi taka nani? Moni moni olobi ebeta seki aseki donc ayebi boyebani quoi donc. Dazo Flex yanga ndeko do ba masa na ngai ebele ba Idriss okende na kati ya London, Diana Balimo na Londres. Donc euh, boza vraiment ebele mare nanga marie mobia yo mpe okopesa telefone to okopesa mpo yo nde esesambwe yanga esesambwe ataka babenganga mise efungola na tala donc toza wana yanga ndeko donc nabosani te bino ebele bapapa na ngai vie na ngai jc tangala niko kasongo na panama donc père na ngai papa guy macover na london boza tellement ebele na kosala makambo te donc nabosani te lumba bao nabosani te mare na ngai donc mami lolendo na kati ya strass eh, ezaka nini strass nini mm. ayoki kaka donc eh, bambote ebele bana tu ya panama sans oublier mon patron mon boss que j'aime beaucoup papa na ba melina caprice ozi ozias bébé cooling donc mbote ebele mama sila na london donc bambote ebele aigle jean donc mare na biso ya motema encadré toujours boss donc euh, tozali bino nyonso bambote ebele ris matade misi na bino artiste no bolinga mingi yo apesi bino bambote ebele no babonani quoi. Merci Papi Malanda, merci à toi Papi Malanda, merci à Jérémy Samakuta mon ami Papa John Makaya motema ya Fifi Mvuka, je te salue. Là tu es au Bosana. Quel problème yaya Héritier Omekene nabosani yaya akoboma ngai so totali lisusu masa na ngai Francis Mbala moto ya bakar ye mikolo babi amatya nga likolo to bando otalaka kaka bato na se nabundisa Jenny Atola donc Francis Mbala Glody Dicarso bambote ebele. Voilà, on se sépare avec toi. Euh, numéro ya téléphone na quelques dédicaces ya bandeko nyonso baotala. Ouais, oyo oh, aza na besoin abenga Rit Nzele conseil Petit na bino yeyo, mwana na bino yeyo, leki na bino yeyo, ya musala nde ba bato tout bazalaka na ba misala na bango. Ruth Nzela pona ne musala musique. Pona mukolo na okoma avocat te, ministre te na mboka oyo musala na ngai yango musique. Omoni ke nalobi mabe bolimbisa nga na mutu. Soki pe nasololi bien bobenga ba felicitations sala bien. Numero na nga 00243 89 76 86 984. Ya Willy Musheni 89 76 86 984 napesi bave na ngai nyonso balingaka Riti Nzele basere na ngai neti eh, di, eh, Disha Kalambi vrai chéri motema ya Guy Kufuati napesi Disha Kalamba motema ya Guy Kufuati eh, Disha Kalambi mwasi ngai mpe nayebi makambo ebele me nakoloba te Disha Kalambi yo mpe okendaki na repessage me nazongisa eh, sere na ngai ani echele na Paris Dadi mavunguvungu le moto alesa ba prisonnier vie na ngai papi olukaka guerre ngai nao Dadi mavunguvungu le moto alesa ba prisonnier Jenny omoni moto so asala eloko zela kokende te zala wana omoni moto so asala eloko te na vie na yo il faut longolaka ye nakosi ndeti wilema de la genève asalaka fo tondima ye cheval blanc. Bon, eh ye asola ne bien na Riti Nzele ngai nazwi part na ngai na bato mosusu ye asola na bango ah, nazwi part na ngai napesi ve na ngai na Belgique honorable Papi Diambwana le millionnaire designer mm. napesi ve na ngai Landry Bisidi rien à signaler napesi Gobi Gobi Mpia Vampire napesi sœur na ngai Mimi Loliki na Hollande Désiré Victoria vrai chéri mwasa mbinga mwasa tonda nalingi bino trop. Merci à toi yo na yo tokobeta émission moko bia mobimba na kolokelo motu moko na kotyelo wana ebeba oyo bakisi nini masa na nga era vraiment hmm, era ramses ah, era ramses vraiment hmm. eloko moko nando osele trop na kin ando lelongo mingi motema na ngai ebouche na makila nazoki pota na motema nazokoka te koganga nazokoka te kosimba Motema nanga ebushirame na makila ozoki pota na motema nazokoka te koganga. Et puis, et Ramsès a un mois mukie autobotama ne kaka awa autobotama ne kaka ça fait ces trois jours autobotama ah, mwa mukie donc anniversaire na ye merci na bino nyonso émission esili émission esili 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 vraiment émission esili donc mpo tolakisa émission esili voilà mpo tolakisaka émission esili natiki bino émission esili micro na émission esili oh, mais azwa micro na nga alembi eh mbadima nake mpo nga na mo émission esili yo lingi tolobaki émission esili te dadi mafunga na Canada oh, émission esili Coupe. Eh, oh,